bienvenue dans le programme sur les lots. Il y a les Congolais et le patriotisme. C'est le programme qui est commun, tous certains que ils ont été malades pour contribuer à la au moins, les patriotes voilà, la diaspora, tout ça. Ce qu'on a bien combat, à partir de la psychiatrie de la diaspora, on a lutté, on a prié, on a fait tout ça, on a contribué pour être Congo et comme Ndengue Israël. Alors, ce qu'on attend, c'est que la RSICA, démocratie et côté, tout comme la présidence démocratiquement élue, donc il faut se retrouver dans la politique, pour comprendre quand même que tout ça a un devoir dans la démocratie. Donc on va dire que non, voilà, je suis président bien élu démocratiquement, alors tout le temps on a la mentalité à Kala, il faut se changer la mentalité. Le lingue au Kanisa, le lingue au Salamakam. Et là, aujourd'hui, à passage dans la Bible, et c'est dans Proverbe chapitre 23, verset 7. Et ça, et le dit, car il est comme les pensées de son cœur. Mange et bois, te dira-t-il, mais son cœur n'est point avec toi. Proverbe chapitre 23, verset 7. Awa ezali koloba likolo ya lolenge mutu azali kokanisa. Po ete dans la mentalité ezali lolenge mutu azokanisa. Lolenge ozokanisa ndeza ko décider ba résultat yo zali kozwa. Alors ça sujet moko monene toko ko silisa ngo le loté mais to continuer plusieurs fois jusqu'à ce que to silisa ngo to ko nisiko na sujet mususu. Lelo nazana baningami bande okitoko mingi to sana papa Moïse, le docteur Moïse, sa consultant, sa moutoumene, Nanzambe, sa évêque, sa dirigé l'assemblée de l'église Mingi, Namboko ya Kenya, sa moutounzambe a Pamboli, moutounzambe a élevé Mingi. Alors, tout ça peut na papa Emery, sa peu consultant, et puis en même temps, sa interprète international, sa comme va livre, interpréter tout ça. Alors, bateau, Nzambe a Pambola trop. Bazali pamboli na mboko. Pourquoi pas bazali pamboli et pas na biso. Papa Moïse. Mais quand on ko panola, ko sala que tu vas comprendre dans sur comment mentalité to lingi ko lobanini. Mentalité ezali lo kwa mtu ya mingi na bomo ya mtu. Parce que mentalité ndezo définir qualité ya vie mtu azala. Vraiment. Mtu akoza lazana na bitubebele na bomo na ye. Mais bitumba wana eko memela ye eloko moko ya ko zala témoignage munene pona bomo na ye soki mentalité na ye yebi ko kamba makambo nyonso wana na lolenge sengeli. Pour vous rappelez que Dieu a dit il ne permettra pas que ce qui nous dépasse la force nous arrive. Donc wana ndezo epesa kanga semo mingi kana nazoma na makambo nyonso tolekeli na mboka. Nzamba yebike makambo wana elekeli biso makasite. C'est au niveau de notre pouvoir. Alléluia. Alors sikoyo ezande mentalité na yo nde kosunga po o comprendre que likambo soki nzamba permettre koma nazana makoki ya ko changer yango pe ko utiliser yango pona lokumu na ngai pe na nkembo na nkolo. Voilà. Mais ce qui mentalité c'est baby. Les cambo nzamba permettre comme la yo et coacha yo na esclavagisme éternel. C'est pourquoi il faut que nous parlions beaucoup sur la mentalité pour être tous à la tête tous à un problème dans kolon nzambe. Donc on a ko batozo lo moni ba richesse ya ko monde malédiction nango. Ça c'est une fausse mentalité. Et ça mentalité moko ya ko mitika katikati ya pasi na boum. Mais si nous comprenons que Dieu ne nous a pas donné ce que nous avons pour être esclaves, il nous a donné ça pour que nous puissions devenir ce qu'il veut que nous soyons. Et puis on est très important, il faut continuer. On oublie que nous avons écouté dans la situation sombre. Alors situation wana, nous avons tindango pour être tout développer par capacité, par capacité tout ça nango, pour être tout matin. C'est ça. Alors ce qui peut mentalité ça faux. Au monde le Gambouana, au Koufi Motembo. Au Koufi Motembo. Au début de Wizapasi, Memelinga. On a dit le cola, ce qu'on a exemple, quand tu vas au entraînement militaire, ils ont besoin de la police, ils ont besoin de la commando, ils ont besoin de
force oyo bazo exercer na bato mibale ekeseni police azozwa kaka mwa éducation moke kokamba fule soki bitumba yo police akimi mais eza na bato oyo force oyo bazo appliquer na entraînement na bango eza ya makasi mingi soki babimi wana mboka mobimba yebi bango donc Congo il faut monde yeba biso alléluia po mpasi tolekeli eza mpasi bato mosusu balekeli eforme il faut mpasi wana eforme biso esala biso tokoma bato oyo monde eza nango bosenga mais ntango ozotala sikoyo mentalité soki eza esikomi ebeli mpasi wana ezoréduire bato na mendicité mpasi wana ezokoma bato bakoma ils ne peuvent pas se retrouver eza kaka kolela. Donc, il faut nzamba sunga biso. Vraiment. Ah, na basi bande komozo yoka, ozali pambo limunene donc bozanga gate na les Congolais et le patriotisme. Ezali pambo limunene tozo mema na mboka ya Congo. Pe toza certain que ko benir bino. La liste on a kenda na côté ya papa Emery, mais ka pe ko épanouir un peu eloko wana ta sur mentalité de kwayoka. Natondio kotonda docteur. Mentalité eza ya moto ya mingi parce que mentalité ezo déterminer bizaleli na biso ndenge docteur Aoud Kolba ezo déterminer ndenge nini tokozala parce que mentalité ezaka pe na bonne mentalité na mauvaise mentalité donc mentalité toloba awa eza mingi ba mauvaise wana oyo biso bana mboka tolingi ko répéter ko ça ndenge wana tolobela pour que to changer to kende liboso donc d'abord mentalité ya liboso na ngana loba nazoloba toza neti biso bana mboka on dirait to perdre confiance na biso moko tozokanisaka keloko malamu ekouta banda ekouta epaya mosusu paya mutu na nini na mboka mopaya to paya mutu mosusu mais pourtant nzambe atie eloko nyonso au sengeli au sala au réussir dans la vie okomona mutu par exemple nzambe apesi biso na biso ndenge tosangani awa na likabo esengeli eza ndenge moko te okomona mutu moko aza peut-être na force ya kozala un grand artiste okomona mutu akokosala nini peinture azosala peinture wana kitoko bien mais ba peinture wana suki o exposer ngo na centre moko neti ya bapaya basepeli nango makasi mais biso mentalité toza na ngo ba congolais il faut kaka nakende kotanga nasikisa kotanga nazo musala ya bureau. Et pourtant, Nzambe a pesi biso na biso ba talent différents pour que to développer yango pour que to kende liboso. Donc na moni mentalité ya congolais ezaneti to rendre étude neti ba dieu moko boy. Et puis ce que to étudier na bité que étude eza mabe. Mais na ko remarquer que ce que mutu atangi akaza na talent alingi lisusu ko exploiter talent na été. Alingi kaka fanda na bureau. na banzi yo mutu oza kolanda biso ozoyoka ndenge bato na nzambe minene oyo baza kobeka kopanza mo wana mentalité changement mentalité omoni ye amemi yango na lolenge ya baton oyo nzambe akabeli bato et puis papa amemeli yango na niveau philosophique na niveau psychologique omoni na niveau religieux. Donc ça c'est très grave. Na ce que tu sois ils ont montré mon co écrivain monene a comment qui livre mon co ils allaient on a base dans un endroit comme on a hier Alain a comme livre mon monene na tanga livre yo ils ont makambo ya kokamo comme on a eu James Allen monto yo soko tayi mukando a comme na kati abi people are fighting to change their circumstances instead of changing themselves. Exactly. C'est-à-dire que basa ko bunda pona ko changer environnement na bango. Mais basa ko bunda te pona ko mi changer bango. Et puis azolo que pour changer environnement, il faut d'abord yo moko o changer. Voilà. Ce qui o changer te environnement ko changer comment? Puisque
yo nde oza koaffecte environnement Exact. po ete environnement ekoma eloko yo olingi yango ekoma alors soki yo oboyi komi changer oboyi changement c'est-à-dire environnement peut changer te yango wana moni toza na pays na biso kitoko Congo tozoloba na Congo toza na diamant na Congo toza na or na Congo toza na cobalt na Congo toza na cassiterite na Congo toza na coltan na Congo toza na biloko nyonso wana toza na baforêt oui toza na pétrole tout ça mais tozokende nulle part soko tali malamu parfois tozoloba o moni bapaya bayepa na biso baza kokotela biso balingi toza na kimia te tala d'abord makanisi ya congolais eza trop bas biso tamboli na mboka na mopaya bino boyebi totambola na mboka na mopaya tala olenge bato bazokanisa il faut to changer mentalité lelo na 21e siècle oyo komona ke ezali tant que Congo etelema Congo ekende liboso parfois komona ke toza statique na mentalité na biso tozoboya koavancer tozoboya kokende liboso tozoboya kochanger mais tozolinga changement eya na mboka changement kuta wapi biso nde tozobota changement ezali nde kati na biso alors po changement ezala kati na biso il faut mentalité na biso eopte na changement wana alors sur mentalité opte na changement certainement tozomona nini changement yo koloba ndenge nini mpona Alan par exemple amazoloba ke beaucoup de gens font d'efforts ils travaillent durement pour changer leur environnement mais ils oublient que c'est en changeant d'abord eux-mêmes qu'ils changeront l'environnement. omoni likambo oyo biso tozalaki nango na makambo nyonso tolekeli ezali tozalaki na deux cas ya bato bazobunda tozalaki na bato bazobunda mpona kochange circonstance ntango tozoanalyze makambo ya ndeko oyo wana nde révélation ezomemela biso tozalaki na groupe ya bato baza kobunda mpona kochange circonstance tozalaki na bacombattant partout bazoloba biloko bunda finga sala parce que na kati na makambo nyonso bazosala wana ozomona susi ya komona ke Congo eza indépendant toza komikamba biso moko toza komikonza biso moko mais ezalaki mpe na bagroupe ya bato oyo bazalaki komona ke komonela oyo bamoneli biso ezali mpo toza na mwa eloko tozali na kati ya mentalité na biso toza na base songolo toza na mboka oyo tozali bakozwa basituation politique bakomaka na minduki te bakomelaka minduki ata soki tension ekomi wapi okomonaka quelque part balobi mboka na biso eza malamu tofanda na se tosoka mais na mboka na biso ata soko okomeli kaka dogo ya moke kuna oyebisi bango so topesi bino arme okokoma président lobi akozwa abanda kobeta bandeko na ye mpo toza d'abord na bolingo wana ya keno biso moko tokoyokana d'abord tofanda ensemble toyeba nini ezolia nini tochange yango comme ça mboko oyo toyeba koprofite na biloko nyonso nza bapesi biso c'est ça alors siko bato oyo ya libanda bazozwa avantage na faiblesse wana nde bazokota na lolenge nyonso mais nayebi ke lokola nzambe asungi biso bisika tokomi na exemple oyo président na biso azolakisa nous prions que nzambe atombola bato ebele lokola biso tozawa eza na bamosusu partout ya ezali na éveil ya bakongolais oyo tozokanisa ke il faut tosala quelque chose mpona changement wana ebanda mutu na mutu bisika ozali koma okobima epa na yo okuti traché kangami mosoto etondi otiki biloko wana eza liboso na ndako na yo bana no nde bakozwa typhoïde bana no nde bakobela mais ozoloba il faut gouvernement aya kosala mosala donc ozomona ezali biloko moko ya soni mingi alors il faut c'est pourquoi omoni nzambe apesi yo vision moko ya makasi mingi toloba mpo ebandaka na koloba c'est ça ka eloko elobami toyebi ke tozo affecte bato ebele partout bazocomprendre likambo oyo tokota ensemble na eloko toyingi tosala vraiment na banzi koyoki ndenge papa Moïse auti koloba wana ke bato mingi baza kolinga koatire makambo eza na kati na bango te eloko yo ozali koatire ezali eloko eza kati na yo oyo eza kati na yo te oko changer yango te oko influencer pe yango te
donc influence ezobanda na kati na moko papa emeli koloba nini na nga mpe na kokomplete alobi makambo mingi ya motuya ya solo mentalité eloko nini na français balobaka l'enfer c'est l'autre wana mpe eza ndenge bafrançais baprincipe mosusu oloba l'enfer c'est l'autre elingi koloba boye donc yo oza na problème te eza nde oyo voisin na yo ye nde mokolo problème ye nde moto azomemelo baproblème na yo nyonso yo oza na yo nini angelo donc soki nani obandi komitala yo moko okoya komona ke ozodécouvrir bafaiblesse na yo sikoyo na faiblesse wana ekotinda yo oya kochange soki omichange yo moko okozala mpe capable ya kochange le voisin mpe okofungwama oya mpe kochange environnement neti docteur alobi donc biso en tant que peuple makambo ya congolais ya mentalité euti mosika déjà depuis baépoque ya indépendance na 1960 ntango tolobaki ezalaki division ezalaki mingi tozokomitalela biso moko tozalaki na vision ya monene te ke un pays uni fort yango ozomona depuis 1960 et puis omoni ke bato oyo bakolonisaki biso bakokende pa ya moko na biso moko na batata na biso wana bake nsima na ye babisi omoni motu mosu wana aza motu mabe biso tokotelema na yo biso tokopesa munduki tokosala yo boye comme ça yo lungolo wana yo koma mokosi omoni biloko wana ezaka mentalité so omoni ke toza manipulable bakomanipule biso bazwa nzela bakomanipule biso nazo kozongela eloko papa Moïse otikoloba wana olobi likambo sur oyo ozoloba likolo ya toza korekolte oyo tozolona omoni wana ezali sikoyo na kati na bible yesu azoloba ke eloko yo oloni nde yango wana okorekolte bon parfois chez nous les Congolais nous voulons récolter ce que nous n'avons pas semé omoni tozoseme biloko mosusu mais toza kozela récolte mosusu bon soki tomoni yango eza koya te tokomi kose plaindre o voilà tozolonga te boye na boye tout ça okoloba ndenge mpona koplante mpe kosema omoni ezali likambo oyo d'abord toyeba position kolo apesi biso toza na position enviable vraiment na monde po motu moko alobaka l'Afrique a la forme d'un revolver dont la cachette se trouve au Congo donc toza nde bale ya Afrique miso nyonso ezotala biso alors bato nyonso bazotalela biso wana motu na motu aza na makanisi na ye eza na baoyo balingi biso eza na baoyo bayini biso mais bango tu bazoluka biloko toza nango sikoyo ntango bazoya wana bakuti ke on n'a rien semé pour nous-mêmes parce qu'il fallait que biso moko d'abord toseme unité toyeba ke ntango nzambe asalaki babordure ya Congo wana ayebaki tribu na tribu nini baza na kati mpe ntango nzambe bazalaki kokata bato wana na conférence de Berlin kuna bazokata nkolo ayebaki banani il faut bazala na Congo parce que bato so baza awa bakoyokana bakozala ini bakozala mboka moko il pouvait couper Congo tozala babukavu nyonso wana koma kote mosusu mais pourquoi est-ce que batiaka biso ensemble nkolo ye moko ayebaki likambo ezosala alors il faut biso moko tozongela idée ya nzambe atie biso ensemble mais eloko libwana eza eloko monene bon yokoloba nini sikoyo mpona bato bazolobaki o biso tozali bangala bino bozali balokele Des mentalités, il faut tout changer wana. Des mentalités, il faut tout bon manamboka. Toyeba ke nzamba chabiso elongo. On est inséparables. C'est ça. Le loyo oloba moyen ya obimisa mungala, obimisa muluba, obimisa ke dezate. Wana période si là. Les cas et cause la capete. Et ça veut dire exactement. Et puis problème c'est ça. Tant que tu es dans la diaspora, est-ce que étranger, aïbi que yosa mungala osani, aïbi que yosa congolais. Donc erreur nyo sur ça. Aïbi que Congo est sali erreur. Bien nyo sur ça. Alors bah Congo est sali du bien. Donc aux hommes on a que ce que vous avez banda aux hommes la conception. So on a des conceptions à des oya malam. Oya malam. Aux hommes on a une nation. Eza au-delà, au-dessus. Il y a une tribu na biso amike otozali. Donc mentalité ce que total ya moto changer en comment na keno
tozokanisa koleka oyo kobozala na biso tokoplanter division te to espérer que tokobuka unité Exactement. toplanter division tobuki division toplanter médiocrité tobuki médiocrité Exactement. yo koloba nini mpona médiocrité médiocrité c'est-à-dire moto azokanisa trop bas quoi. Exactement. Oli moto akanisa dans l'excellence na niveau ya likolo kolonga kosala makambo ya bien kozali pamboli na génération na yo Exactement. mais omoni ke moto azokanisa makambo eza terre à terre médiocrité. C'est ce que Dieu dit dans l'un des prophètes, il dit plan, semez pour vous-même dans la justice. Nzambe moko azolo. Bino moko. Boyeba ba nkona onga na pesi bino. Boyeba ko chango na justice. Justice ezali standard ya Nzambe. Ezali lolenge Nzambe alingi batu babika. Vraiment. Bo tozana deux standards na monde. Tozana standard oyo Satan atie. Injustice. Ndezocha ba division, ba tribalisme, Discrimination. ba baninga, discrimination, nepotisme. Sikoyo ezape na standard ya Nzambe. Kongo ezamboka ya nkolo. Sikoyo Nzambe azosenga biso tosala makambo wana na standard ya Nzambe. Sikoyo na standard ya Nzambe moyen osala likamboyo ekoki komema bolamu. Ezate soki yo ozali nano na mentalité ya koloba il faut d'abord tribu na ngande ezala. Il faut d'abord moto na ngande azala. Mais ozozanga ko comprendre que Congolais toza d'abord eloko toko contribuer na pouvoir ya liboso ya papa Mobutu ezali article biso unité. Papa wana makambo ebele asala mais unité nationale wana article biso. Eloko wana soki toko koba nango toyeba kolingana d'abord biso nyonso. C'est ça. Et kobimise biso na mentalité eloko zolo ba médiocrité wana ezali lokola biloko tomoni kala mingi te na Kinshasa ozomona baluba bazoboma bango kuna bato bazo sala kotoyo mama moko alobaka lobitala tozwa bato ebele na pouvoir na mboka asali mabe tofingaka bato na bango te. C'est ça. Oye komi oyazwa bato nyonso na yeba koma bandoki na koma bato mabe. Pourquoi nani asema médiocrité oyo na mboka na biso po biso tolingana depuis kala ngai na koleli na kasai na moni bato atribu nyonso kosomba ba parcelle kotonga bandako tozotanga na bana na bango Dans la liberté. dans la liberté. Et puis tant Mobutu azoki pouvoir tofingi bambela te Fingi bango te. tango mpe nani Kabila azwi Laurent tobeti maboko tobi alongoli dictature wana te bo tofingaki bachadien te. Exactement. Tango mpe Joseph azwi tofingaki bachadien Tofingi bango te. siko Félix azwi o balu Muluba ndendo. médiocrité il faut tout dire. Wana ezali mentalité ya médiocrité. Ezali mentalité rétrograde. C'est ça. Le monde aujourd'hui, bisika tozali bandeko ezali sous monde ya tribu mon côté. Le monde devient un grand village. C'est ça. Le monde est un grand village. Les Gamboselemi à New York lelo après 2 minutes. Tikata 2 minutes. Au même moment, tozana ngwa na Nairobi, batwakin bazana ngo monde mobile bezana ngo. Alors il faut to kima to bimana mentalité ya kokanisa que nous pouvons être ka island ka île na biso quelque part toujours ça le biloko lokola batu moko non civilisé beto ya ko compete c'est-à-dire qu'on sait la compétition. to ya ko sala compétition na bamboka mususu oyo bazo kima na mondialisation et ko sala mo passe Et on sait la passe. Parce qu'il y a la mondialisation. exactement La vitesse. oui à ma casse, ouais. exactement Accélérer. Mais biso, na bokoko. Oh, moni. Ngana ça. Oh, yé pas na biso. Est-ce que vous avez trouvé que dans le monde, ba ville oyo ezali plus modernisée, ezali ba ville oyo ezali na ba ebele. Le mot français m'échappe. Cosmopolitaine. Ba ville oyo ezali cosmopolitaine dans le monde. Les ba ville les plus civilisées. Aucun New York. Kende New York. Osokuta batu. Mokili mobimba bazawa. Kende na Dubaï. Ba chinois, ba nini. Dubaï, même chose. Mumbai. Kende na Hong Kong. Donc il faut tout changer mentalité. C'est ça. Donc mentalité zo banana na yo moko. Donc eloko la banda koloba toujours ba biloko ya ko sala ke peuple congolais akende likolo liboso. Makambo kokanisa kozana petit village na yo na mutu eza tel kwa malamu te. Faut tika biloko wana. Faut to tika total une fois mentalité to lo ba mentalité ko ba nous changer
tant okomi komi bosana okomi kotala intérêt ya voisin na yo na ya mboka nde sikoyo mpe corruption tozolela ekosila mpe okomona bazopesa mbongo olobi te mpona intérêt ya mboka mpona intérêt ya voisin ya peuple na kozwa eloko oyo te. Donc mentalité on il faut échanger, il faut tout qu'il liboso. Et puis c'est que papa méritant sur mentalité changer wana. Oui puis que na Congo il faut que tout ça na autre le but teachable mentality. Teachable mentality c'est-à-dire mentalité où il faut apprendre. Apprendre. Oui puis que ça na période mo boye nazaka na Mbujimayi. Période wana na komi nazaki invité na conférence na kuti bazaki ezaki période ya campagne bazosangana bazosala ba meeting tout ça bon meeting moko ya poko moko j'étais là pour quelques pasteurs bazaki ko postuler alors nazaki wana bazosolola bamuso abi to s'envoler te pour na boye pour te dire que bakoyiba ba vote tout ça gabité bo s'envoler politique ya chaise vide et ça pour réussir et l'ongaka te et ça peut nesika te na mokili bo s'envoler tant okoma na pont wana ya bamoyibi nzambe opesa poma ya il faut faire mais bo s'envoler oh non yo yebini yo d'abord au fan de kuna na Kenya tu as fait bané kuna bambole sukinini oyebi atabo ko ya mboko yo te yo kandengo solo ba même lingala na mabaku donc yo ko exceptionnel oyebi ke ba rejeter qui tout ce que ngana mse bango ba bi ke yo yebi le côté bisonde ndeto yebi menga atali bango ba fandre village wana ya Mbujimayi nga atali ba to ce ba bango ba yebi ni ko le kanga. Est-ce que tu sais que Baye ko regretter Ming pourquoi est-ce qu'il ne s'est pas rendu? Voilà. Bambou la boni pouvoir échapper. Ah. Bambo. Voilà. Donc voilà. Alors Monique, il faut tous à la paix quand même, tous à la teachable, tous à la bateau trop pour apprendre. Donc on a né dans sa bouille. Na ibinyo sauté. Exactement. Na ko yeko le pan de korangai. Na ko yeko le papa emery. Na ko yeko le mona le makambo ko mina mukando yo. Na ko yeko le pa mutu nyonso. Eza na tango tuza ko yeko la. Nde tuza ko koma pe bateau to ko changer. Bon, ce qu'on voit, qu'on changer de oyebi ezali kambo moko esengeli nzambe asuka mboka na biso po namoni bandeko ebele kokoma likambo ya koyekola eza mwa pasi koyekola oyo tozoloba ezali te kokende na université kotanga ezali koyeba koapprendre na nzela ya moninga nini yo osali okoma bisika ozali biso mpe tomeka tala toza na mboka oyo mokolo moko nakutani na ndeko moko azebisanga afandi awa 7 ans soko azolinga koya kote na eglise natunie bon koya kote monoko nini alobi non omoni ngai baswahili na bango wana ngai nalingaka yango te nakoya kote na lingala ngai nabiso sikoyo ntango yo okoya epa na nga po te lingala ozoespere ngai nani interprete yo po ngai baswahili na bango wana natanga nayebi yango po sociologie na misiologie ezotangisa biso soko kepa bato tanga ndenge bazali miyeba monoko na bango po okotana na bango malamu eza mpe processus ya intégration. Exactement. Sikoyo yo ofandi en 7 ans ata monoko ya mboko boyi sikoyo ozoya nga na interprete na boyi okoya te nakoyamba motu lokola wana te. Donc toza ba peuple arrogant, très arrogant, humilité eza te eza o na tellement na yokaka mo mingi yuma oza yuma eza signe ya koloba ke non oza arrogant. Donc c'est-à-dire olingi ko apprendre na ba sous-souté. C'est ça. Yango na remarquaka pe une chose ezali bato nyonso bafandi na cité to banana moto asolo moninga yuma wana yo osolo moninga za yuma yo oyekoli wapi to banana solo yo obotani wapi obotamaki na volant na mutuka na maboko so yekoli kotambisa mutu sasa obotamaki na vélo so tambisa oyekoli kotambisa vélo exactement oyekoli kokoma oyekoli kolia oyekoli kolata okomana ngamu tona na la kise kolata yo la kise kolata yo na la kise kolata yo botami oyebi kolata obie koko na yo botamaki ayebi kolata nde biloko tosolo po mentalité faut changer. C'est ça c'est que l'on devrait changer. Il faut mentalité changer. Il faut tout ça là-bas tout ata soki moto ayeli eloko te me
sembole na bosembo olakisi bolingo wana ke non ndeko ayekola eloko ayeba eloko oyo ayebaki te par exemple soki lelo oyo okuti ndeko peut-être ayebi kolata te eke yo oyebi kolata n'est-ce pas okokwete ndeko wana mpe na kati na bolingo mpe ofandi kimia eza te kaka omoni motu wana nga nalekisaka ye kolata omoni motu wana molimo bamusicien batika yo wana nalekisa ye donc badiscussion inutile bacompétition ezangi ntina oyo ezomema mboka nulle part c'est ça mpo bato ebele na bisika monde ekomi okokutaka bato ebele bazotalela makambo ezosala futur na bango ezala malamu voilà bazobundakende voilà wana nde biloko bazoinvestir makasi na kati na yango basibaleka baniveau oyo kosepanui s'entraider kosangisa mayele nga nayembaka bona musicien yo yembaka boye koma toko kosala eloko moko ya ensemble eloko moko ya makasi oyo kobouge mokili ekorapporte biso mwa mbongo mingi totoma mboka na biso ngai fo nafinga yo soko otelemi ofinga nga yoza zoba mpona kati ya likambo yo ozosala nazomona lokola naza kati te donc yo okomi enemi nanga mais estce ozomona bolamu général ya likambo nga nazosala mpona superficie ya mboka na biso donc tozovivre na monde ya concurrence mikolo concurrence ya bamboka ozomona tokomi na monde ya concurrence ya bamboka mboka nyonso ezolinga attirer bainvestisseur oyebi natangaki na mokanda moko bakomi yango na un américain la mokanda moko kitoko mingi aza koparle likolo ya mokili ntango eza kochange ata soki oza na kati na business ata soki oza na kati ya politique ata soki oza na kati na ministère pastoral et tout ça mokili etelemi te mais ezochange alors ntango mokili ezochange il faut biso pete bako kochange apesi exemple ya Kodak omoni bafoto ozokangakala ya Kodak ezaka ekufa omoni pourquoi et pourtant baza kosala bamillion na babongo c'est ça donc soki bato toboyi kochange toke nulle part mokili eza koévolue baninga bazomata baninga bazokende liboso tozotikala nsima ya biso makambo ezaka kobendana kolobana mabe kobwakelana omoni basobeka nini polémique eza mentalité ya bosenzi ifo toyisa bandeko na biso solo biso leka moko oyo ifo bandeko na biso oyo bozolanda biso partout oyo bozali eza na différence monene ata na diaspora soki otali diaspora congolaise na monde meka kotala diaspora nigérienne na monde toza na différence monene makasi Congolais soka komi na mikili Congolais toka komi na mikili ya poto likambo nde munene ezali kolata malamu bilamba basalia malamu nga namona na biloko na Facebook omoni mutu penza alamuki na tongo aligala kiso elamba ya kolala oyo alalaki nango na griffe nango mpe ake kofungola frigo na ye na tongo bazotalisa basoso banini eza wana azoyebisa baninga lobi bon mikolo oyo naza na choix vraiment eloko ya kolia omoni awa naza na problème ya choix nde likambo nene nga naza nango alors azotalisa baninga mosusu alamuki na tongo atie basapatu alobi omoni naza na choix ya kopona nalobi osunga ngai bandeko veste oyo nalingi nalata eza oyo na cravate oyo na chemise ozoponelanga sapato okomona nigérien azosala biloko wana te c'est ça or soki oke na nigeria yo okoma kuna okomona investissement bato oyo basali kouta mikili bazali bazozwa mbongo bazo-retourner biloko epa na bango bazotonga bamagasin bazoaccompagner ezosalema bazosunga baninga j'encourage le frère oyo baza na poto namoni bazomeka kosalasala mwa biloko na kini continue vraiment mais oyo bamosusu oyo batikali kaka na bapolémike ozokutana eza na mokolo bango naza na kini station mobimba eza kaka to bagene etelemi o nalobaka toujours olobaka nini oza na nini mpo oloba oza na nini
bisiko za wana bozofanda soki 4 personnes so 10 personnes na chambre moke bozana ba documenté bozofima ki ma police mais olukika ka caméra na lobaka toujours mentalité wana il faut changer soki nzambe asungi okoma mekili ya poto kota na classe tanga luka musala sangisa mbongo sala eloko na mboka mokolo moko kozonga c'est comme ça que nous pouvons aider nos frères c'est ça ok lelo nitolo bakatene tokomelawa pour au moins sujet ça nous donne mingi tout aussi sangote pour parler le changement de mentalité na anglais na mikolo na monoko ya mboko oyo tolobi mentality shift c'est-à-dire changement de mentalité au moins et ça sur base ya mentalité ya makalisi nyonso zo ya ezokuta wana et puis en anglais va se définir avec que mentality is a way of thinking it is lolenge ozo kanisa de mentalité na yo. Alors on dit que mentalité on est à la base ya makambo tout otozo sala loko la Bible ezali koloba ete lolenge mutu aza kokanisa lolenge iya zo kanisa nde lolenge motema na pezali ata kamati lipa pesio avec kamata lipa olia kamata mosuni olia soki makanisi na ye epesio lipa wana te abiso kole sima kole kosanza c'est-à-dire okolia ake kotonga yo ake bisa banenga oyi mutu wana ali akande pana ngai donc esengo eloko yo liaki wana ozali sute yanga Bible ke okosanza yango alors monike mentalité ezali à la base ya progrès ezali à la base ya prospérité ezali à la base ya continuité ezali à la base ya changement pe makambo nyonso alors eloko o tozoloba très important tozoloba on a bolingo na souci po ete tolingi mboka na biso eza mboka nzambe apesaki biso toza na mboka mosusu te ata soki toke wapi tokozalaka bapaya bakobengaka biso baétranger jamais bakobengaka biso bana mboka toza na mboka moko pamba nzambe apesa biso mboka wana ezali Congo alors Congo tolingi yo mingi ifo eba ndenge wana yango wana na kati na bolingo wana toza kobenga epa bandeko na biso tochange mentalité tozala bato tokoki koapprendre bato okomona eloko epa moninga okumisi nzambe po ete nzambe abenir mutu omoni mutu atongika mwa ndako sepela na ndeko encourage ye ekomola koloba ebela mabanga eza ndako te omoni mutu aza musicien ayambi mwa nzembo na ye sepela encourage ndeko oyembi malamu ata soki oyoki eza na esika abetaki libakutu asali faute yo ozotalaka faute pourkoi otala te kote ya malamu ndeko courage eloko ozosala eza bien soki mpe omoni ke ozoyokana te na ndeko eloko oyo asali ezosepelisa yo te yo oza nzambe te po ete okende ochange mutu na makasi te kende pa ndeko yebisa ndeko eloko osali wana eza malamu te sembola ye sunga ye dans le secret bino mibale okozala wede ndeko wete okozala wede ndeko plutôt ke obima wana kende libanda lokola lelo boye bayebi internet alekenge na internet banda koloba moninga mais ozokende koloba moninga na internet pourquoi kende na ndako na ye solo na ye soki mpe okokende na ndako na ye te kanga monoko soki mpe omonika asala mabe mingi mais yo osala ya yo malamu n'est-ce pas sala ya yo malamu bato komona sala ya yo malamu plutôt que yo okomi lokola nde correcteur ya bato te nzambe ayebi bato mpe alobi ne juge pas avant le temps na ntango yango ekoya nzambe akojuge bato eza boye te ke yo ozokende tanga bakomba bato mosusu finga bango soki tokontinue na mentalité ya ndenge wana nde ezocree calomnie ezocree zuwa ezocree mitema mabe mitema likunya mitema likundu mitema ya koyinana mitema ezali kopanza mitema ndenge wana ekosangisa bato esika moko te yango wana lelo toyepa na bino na sujet oyo ezali koloba ke changement ya mentalité eza eloko ya liboso soki ochange mentalité okoki na mentalité ya kolinga mentalité ya humilité mentalité ya komikitisa mentalité ya komona ndeko lokola mpe aza mutu omoni moninga lokola aleki yo ata soki auti na tribu nini aza mpe mutu omoni moninga oyebike no aza mpe congolais azala mokuse azala molai azala moyindu nzambe akelaki bato nyonso mpe bato nyonso baza bato ya nzambe alors tosepeli mingi mpona koyambi biso na bandako na bino nzambe apambola bino mingi tokomona lisu na prochaine mission na biso ezali koyakala mingi te merci mingi docteur Moïse soki okoloba mwa eloko likambo avant
toproduire émission ya lelo tosepeli mingi mpona ngonga oyo opesi biso toyeba na kosola na yo mpo na kosungana biso nyonso likambo ya mentalité ezali ya biso nyonso bakongolais toyeba koyeba bisika nini tokotelema na likambo ya sika nkolo azosala na mboka na biso pesi biso un président aza démocratiquement élu mutu mpe tomoni depuis abandi aza na makanisi ya bolamu mpona mboka na biso alors il faut tout soutenir ye lolenge moko kosoutenir ye eza te kaka koloba ngai naza motu ya songolo ezali kobanda komema changement bisika ozali mpo soki motu na motu achange ye mosala ne kozala très facile mais soki totikeli ye mokumba nyonso akoéchoué il ne pourra rien faire alors nkolo apambola bino mingi papa Veri ebasuka ngai nanga sukisa ndenge naloba oyo tolobaka eloko nini tokoki kosala mpona mboka na biso au lieu ke toloba nini mboka na biso ekosalela biso nini soki tokomi na mentalité wana nde tokomona ke ntango ozobima na ndako na yo omoni babwaki molangi ya plastique olokoti yango oke kobwaka soki milangi ya plastique eza 10 personnes babwaki ke 10 personnes babimi balokoti milangi wana babwaki na fulu okomona ke avenue ekomi propre donc tozoluka eloko ya kosala mpona mboka na biso tozelaka kaka te mboka esalela biso nyonso donc tokokutana lisusu prochaine. Merci mingi nzambe apambola bino tulikilina mingi na kombo na Yesu Kristo à la prochaine tokena tobiso na mbote papa Meri nzambe apambola koko zanga te na prochaine mission. Alléluia. Merci mingi. Alléluia.